Orchestre eleki ba orchestre tout la minute ya Congo eza la team Wata. Soki mpona biso tofutama par ba concert bo orchestre ya ba sera na succès ya te bafuta nde. Comprendre eza yango lokuta. Za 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 animateur za za e za za pena na la team ya ndako kaka. Otala la team ya boye. O mais tala la team elonga la team yango omona te. Elongi ya la team yango oyo. Papa Maestro abotoli bino ba musiciens azwi ba musiciens. Babotoli musicien nini? Musicien bakontaka musicien na musicien aza na équipe d'attaque. Oye te sozo comprendre. Musicien aza na équipe d'attaque ye nde musicien orchestre ye nde moto avoyageaka ye nde Bigos akenda voyage nini? Zazala akenda voyage nini? Moto ayebi ata non te nde ayebi prix ya gilette te, ayebi nde bakataka suki te, ayebi prix ya savon te, ayebi prix ya fer te, moto abongo so alatima oluka nini? Eza stade de martyr le 25 décembre, tout le monde olingaka héritier Watanabe oza fan boya sexe oyo Nzambe atya ye na Nzambe apambole quand même ake États-Unis bongamu na yaya pena normal boye na bokila lokondo eya makambo to forme comprendre moko boye bato bakoma kolukela biso na baproblème na makasi batemba comprendre ke biso nde moto wana makambo préféré koleka to répondre to se taire tovanda na biso silence na biso eloba ebele yo esala biso bien na silence na biso wana bato bandoleka baatake oleke biso to toleka to atake lokola toanda oleka te bafane nde bandaki koseka bato bazo atake biso pour rien. Orchestre nini bafutaka bato? Totikala biso flatte wana eza etimbisa toyoka dia bafela so ya Roger Ngad baloba bafela so ya Sankara Dekuta balobango orchestre tofutamaka ntango production ebeta moni bana mai nde bake Lubumbashi bongo ntango baozonga ekotiti ntango baozonga babengi bana mai mwa difra mwa difra mwa difra mpo tokotisi na concert ete soko comprendre. Merci na bana monde entier bolanda biso à travers Concept Touch TV, la chaîne d'actualité, la chaîne du moment. Merci na confiance bopesa biso. Bo continuer ko s'abonner na chaîne na bino, bo partager ba vidéo, bo aimer ba vidéo, ba commentaire na bino nde botika ezo motiver biso pona kosala mosala. Au micro c'est toujours le vôtre Alex Ngandou. Mwana Muluba le Benjamin de la presse, mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe. Mosali na bino, votre humble serviteur nayaka toujours wana mpona kopesa bino baactualité, kodivertir bino à travers badifférents invités wapi tozwaka mpo bozalaka mpe na baactualité, surtout bino bato bozalaka na étranger, bozalaka vraiment te na kini boyeba mamboleka vraiment te, mais à travers micro Alex Ngandou nde nayaka mpona kopesa bino baactualité. Merci à Levi King Vision qui est derrière la caméra. Merci infiniment mama fi mama masolo ya papa Audace Milandou Patrick Trifazé courant ya Chine Gombe na Gombe 32 ans de pouvoir mon vieux, un grand merci à toi Merveille Mapangala, les consolateurs, autrement dit les biteurs de la prolongation. Le jeune boss, le fils du pays, Apache Moupe, moi, maman Linda, Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor. Sans oublier l'ingénieur Dominique Kialanda, le fisco le plus célèbre depuis Luanda, mon papa, Napesi Bambo Tebele. Je pense dans l'introduction, vous avez vite compris que je suis avec Brice Wata, la bouche autorité d'héritier Wata, Nabe, Motona Tembe. L'homme de mi-ange, mi-démon, l'homme il y a 25 décembre, on va préparer déjà événement stade de martyr. Toswana Brice parce que celle pe batin belé bato wata bando lekate ba team penzi bando lekate na écran mais le roi bazongeli koleka, il faut toswana Brice wata na obende déjà pusanaka poto sololaka déjà le Viking. Merci, merci na bato tout bozala scotché, bo bozala benda scotché, bo partager vidéo oyo. Merci na ba spiritas tout oyo bakomela ngai ba béret rouge tout na pesi no bambote belé. Brice wata pusanaka déjà tosololaka, pusanaka déjà tosololaka. Brice, bonjour. Bonjour Alex Ngandou. Donc ba ba week-end pe na ba patron ba, na bandi na ba, ba, ba week-end na patron nanga héritier Wata moto na tembe, l'homme le plus compliqué du monde 007 moto apesa ngo opportunité ya kokoma star na pesi ba ba week-end ba ba week-end na ba les spiritas, hein, force na biso la team Wata les spiritas partout boza dans le monde na ba coin tout boza na pesi bino ba ba week-end ba frère nanga ba ya ntela, hein, oyo batikaka spiritas ti basoutenaka spiritas toujours na pesi bino ba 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 week-end ba Brenda Kayembe ba béret rouge partout boza na Angola partout na pesi bino ba ba week-end les amis de Wata partout dans le monde, le président Desika Bouchkor, président les amis de Wata pesi bino ba mbote frère nanga na bosa na kombo ne fort les Vikings, mtabimisa nga bogar yeso a filmé nga après deux émissions moi ba appelle trois appels ekotaka. Ya ba chéri quoi. Bonga na mobali. Bonne santé parce que ça lui permet mikolo boleka raté apparemment santé ndé. Ouais, santé bien par la grâce de Dieu. Toi non les gâtés parce que tout dans l'orchestre ba tout. Toi dans l'orchestre ba tout. Tous les gâtés ka poto les gâtés zoara ba ba directif. Visionnaire orchestre c'est moi la poule guéritier wata moto na tembe. Ya umeli moi trop na musique. Ayebi nde ba mipepa ngo kende. Comme na temps moko boye. Bato bakoma kolukela biso na baproblème na makasi. Oyo mpo nazobenda Alex na polo, Alex mpa na capacité akobenda ndenge na cagoule, mais lokola ozoboya no kozongisa kobenda na cagoule, ngai nayokanisa lokola na pomba koleko. Ocomprendre? Sikoyo lokola moto na temba comprendre ke biso nde moto wana makambo apréféré koleka to répondre, to se taire, tovanda na biso, silence na biso eloba ebele. Oyo esala ye biso bien na silence na biso wana, bato bando oleka baatake, oleka biso to toleka to atake, lokola toanda oleka te, bafane nde bandaki koseka bato bazo atake biso pour rien. Osanti otake motu moko boza nona ye na problème te, mozotake ye kaka, ozoluka kaka likambo. Donc yango esala ye ke toanda oleka te. Eye kokóma na ntango moko moto na temba tala, bon, sikoyo bokozongela mais boye boye boye, kote oyo botouche te, kote oyo totouche te, mpona kobanga bato te, mais mpona koprotéger succès na biso oyo toza nango, parce que c'est notre temps. Toyebi ke alobi mpe koleka, mais importe eza ke ntango toza nango, toprofite nango, tosalela yango makambo ya bien, mpo lobi so eleki, toregrete te nde bamosusu bazoregrete. Comprendre? Yango wana nde sikoyo tokomi na so ya idéologie ya sika. Yango moni tokati suki, donc mobali ya solo nayebana na boye, bien rasé, donc jo sexe nango Nzambe asalelanga yango, donc homme h mpena monene, donc normal quoi. Tochange na biso système. So otali ye mo mpe Goga, toya biso kaka mikolo boye, tolakisa na sikoyo baidentité, parce que baidentité mosusu so otali mpena o porte parole to moto ya balabala tobe muna moto azongela sikoyo identité na ye. Donc nga ta baotala da bamonaka omwana palais bien éduqué, azalaka nde na posa asala musique, azalaka nde na posa asoutenir patron na Héritier Wata. Donc voilà quoi. Voilà quoi. Pesana baprogramme, la team Wata, baprogramme nini boza nango avant mpenza tosolola, parce que osolola vraiment eza ebele na émission, il faut tosolola na yo. Bon, baprogramme déjà eza sikoyo déjà nde deya tosolola boye. Orchestre je longwa elobi vendredi, lelo déjà toza na concert privé. Oyebi monde entier batalaka yo, bana lushi bayo batala lien oyo. So toyebi toloba place concert eza, du fait ke ya lelo, du fait ke eza privé, bato baoya kotonda place wana ebe, mpo mikolo koka so etaloka ata mpo ya bino wana problème plein ozala quartier mobimba, ocomprendre? Donc so toyebi toloba place wana, lokola eza privé, bato baoya kotonda na mariage wana. Aussi longtemps mariage ezalaka na effectif moko limité. Donc toza na concert privé lelo na Lubumbashi, et lobi dimanche tokozala sikoyo na Okatanga, na kati ya Sakania wana, na terrain du territoire. Bana Lubumbashi bayebi, oyo bakolanda biso bakocomprendre déjà place tobeta na terrain du territoire wana. Eza nango concert public lobi, lelo telema eza vip, sikoyo lobi osenga Goka kozonga bongo te sans ke bafan na ye oyo ya Lubumbashi bayoka ye lisusu. Yango lobi bapesi yango cadeau ya concert public, eza nango baprès midi. Donc ka ndenge wana toza relax, banini bakotala Héritier Wata, moto na tembe na mwa bayoka mionge bidema album oyo banzembo to ezobeta. Sauf imprévu, lundi faut baregagner Kinshasa po tocontinue baprogramme na biso mosusu. Soki ekosalaka koniata ya Goga kuna, ekobenda bacontrat mosusu na ba4 semaine, tokotakota bémission mpo toyebisa bafan na biso ke calendrier ekomi prolongé. Mais pour l'instant eza kaka Lubumbashi lelo na lobi, après lundi bazongi na bango Kinshasa. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Nabaki na Brice Wata, tokosolola vraiment ebele ya kosolola ezali. Brice Wata, namoni mpenza ifo tokende kaka ndenge ezosenga, mpenza ifo tokende. Toyei te kolanda bateste euti osalama epa Fabricas après kouta ne poto. Tomoni bamusicien ya la team Wata, tomoni Zaza, Diglos, animateur mosusu nkombo échappé ngai, baye kosala test epa Wata, epa Fabricas, je m'excuse. Et puis balobi la team Wata bafutamaka te. Donc na orchestre na bino nde bona la team Wata bamusicien baza paye te, et puis Wata anégligeaka bamusicien. Nayebi te, parce que ba bafrère no bavideo ezali ngam nasali bo bainterview, baexplike na micro na nga, babino nde to bongo tozalaka paye te, et puis leader wana apesaka biso valeur te, bamakambo ebele. Nayebi te soki bovivaka ndeni pembeni na Héritier Watanabe. Est ce que na bato totanya misala ti Wata aza wana na bato? Ayemba, Zaza Bwaka. Na podium yo ando mona telemi na podium oyemba, yo tikala bamoye na podium. Na badisque ayemba na podium. Na podium ya mawa, mawa, comprendre? Donc bon, biso eza mwamba oloba te. Omoni, le problème eza nini? Nde tozalaka boye na baorchestre, tozalaka éternellement te. Nayete soki comprendre Alex, nga na nasala flatterie te, alobaki nga na mila na Goga te, nga mpe un jour na olongwa nga. Mais problème eza nini? So omoni ke tano ekoki, fo longwa, longwa no dans le calme, kolongwa na yo osololi noko kaka te. Nga mona sepe na nalongwa mpo namoni ke bavision na nga na patron na nga na ex patron na nga peut-être esimba te, na ke nasala carrière na côté mosusu. Donc otala bavideo ya bana mai na baoloba un an baka bamisala team te mpo batelemaka na podium te. Diglos, ngam na ndo osengele bateva mawa mpo aleka, bayeba ye yo témoin na nga. Banda oconsidere te ya la team mpo bulo ezalaki mokie. Ah, abanda osimbela ngai osola na yo te, anda osimbela bave na biso baparolier bamai oyo baotravaille na Goga, comprendre? Ah bon? Oui, asimbela bango bamai nde baotravaille mpo Goga soki aotravaille ezwaka mpena ta souffle, esengaka mpena yo yebi mwa mai ye mosala ezalaka kosimbela baparolier na bamai. Na kosimbela bango bamai, akomi mpe kozwa elan, eh? Akomi mpe komeka kokoma mwa phrase moko to mibale, mwa phrase moko to mibale. Balobi apesa trop na la team. So otali Diglos na nde Diglos azala, aza elongi ya moto akopesa trop na la team. Totika osakana, totika osakana na totori na kozanos. Diglos mpena azani, aza na na puissance akopesa trop na la team. Boso opesa trop na la team, yo moko kopesa te poani. Po so apesa trop na la team, yango ayebalaka moto apesa trop. Ngam na ndo osengeli bapardon ebele mpo aleka TV. Bando olinga te aleka TV mpo azalaki na kasha la team te. Ocomprend? Oui, ngam na ndo osengela ye mpo aleka. Talaka ba TV to alekaleka na nani? Ando oleka kaka na ngai. Yo nga nde fola sengele CG pardon. Ameka na ata moko oleka TV mpo na podium azo kotelema te. Travail eza mokie. Na podium azo kotelema te CG. Nadiembelisaka ta ba TV. Oui, boleka na yo. Po podium yo tikala oya yo ando ya barap na sala tingo za bunda biso za muta batutu po to boto bambo eloko moko boye. Ela to batu mususu oyo balinga, oyo balingala bango biso te bakima yo. Wando ya barap na biso ala tingo ezwaka image. Wando omona Diglas na podium na ndimi te. Bango mosusu otangi wana misala la team aza te nani? Za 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 animateur, za za e za za pena na la team ando akokana. Kotala la team ene boye. O metala la team elonga la team yango omona te. Elongi ya la team yango oyo. Nyonso ka po maestro abotoli bino ba musicien, azwi ba musicien. Babotoli musicien nini? Musicien bakontaka musicien za musicien aza na équipe d'attaque. Oye te sozo comprendre. Musicien aza na équipe d'attaque, ye nde musicien orchestre, ye nde moto avoyageaka, ye nde Diglas akenda voyage nini? Zazala akenda voyage nini? Moto ayebi ata te non te nde ayebi prix ya gilette te, ayebi nde bakataka suki te, ayebi prix ya savon te, ayebi prix ya fer te, moto abongo sikoyo ala ntima oluka nini? Na la ntima oluka nini? Yo omona te ndenge nga naza ntango moto aotala na monaka noko chéri azoleka na monaka monaka e fa tala bogar, comprendre? Zaza azali na ba critère ya la team te, orumia na la team ndeni, comprendre? Zaza tosali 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 woso, comprendre? Acheki na woso. Mam Alex ayebisa yo jour ya clip Zaza ya la robe moko boye nomonaka alakisi milimo mabe, robe moko ya pembe ya salite ya mabe. Bazwa yango batyango na clip emonana na image ya la team wata orchestre présidentiel. Omoni te yo moko déjà ocomprendre te ke oza no team wata te. Mpo ngai ntina koma team wata botindiki mpe ngai non non c'est forcé sabi ezala osala émission na Alex. Moi chemise na ngai ezala bien repassé, moi cagoule na ngai ezala bon état mpo na coller na image ya la team yango mpe tindiki ngai epesaka ba considération. Nayebi te banda yo yebala Zaza soki omona Zaza propre amwaka na mikosa banda oyeba amonaki alataka na ye nde moto asengaka alata. Etaka journaliste mpo ozala noko au milieu du village. Zaza solo ya kosakala te. Sikoyo olaki team wata totya ambulance, totya Zaza, tozala nao mpe bato ko totya na Bexi atema, totya Zaza solo oyoka pa Bexi yango omona pa oyoka pa Zaza. Donc ye moko amimoni ke niveau na nga awa eza te, nakende kotabata niveau na nga yango bango bamiponeli ka na bango ya niveau na bango. Po la team eza na level moko boye, so moto esprit te okoka na yo te. Ye atali ke ya mosusu na la team baofutama te, akende mpe place ba voyage, place ba ministère bakende na États-Unis. Orchestre ni bafutaka bato. Totikala biso flatterie wana eza etimbisa toyoka dia bafela so ya Roger Ngad baloba bafela so ya Sankara Dekuta balobango. Orchestre tofutamaka ntango production ebeta. Moni bana mai nde bake Lubumbashi bongo. Ntango baozonga ekotite, ntango baozonga babengi bana mai mwa 10 francs, mwa 10 francs, mwa 10 francs mpo tokotisi na concert. Ete soko comprendre tisi te tobeti te bafuta ndeni. Orchestre moko te futaka bato, tout le monde bafutaka bato, ba leader tout bafutaka bato selon nde bobeteleli. Ocomprendre? So bo so ekoti te tobeta to clair on aloba ngo na bato tu baolanda biso yebike momo na oloba eza logique. Oyo eza na orchestre moko te na Congo chaque fin du mois bafutaka bato bulletin de salaire eza nango ki TV. Ocomprendre? Toyokaka quartier la tafuta chaque fin du mois concert ezala ou pe futaka. Nga na sola nde makambo eza boyi na nga na toucher ba orchestre bato parce que nga na wenge. Tongo moko kotisaka na ba terrain bato mosusu nga na oloba ba réalité oyo toyebi, tokoti na musique, tofréquentane na ba vie na biso mosusu ya ba orchestre mosusu toyokaka kaka ba même ba réalité oyo. Donc nga déjà lelo la bola nga naloba ngo seka opo alongwe la team nga na na kati ya la team na bike tofutamaka te mais par concert. Nayebi te soki comprendre par concert, nayebi te soki comprendre eloko na oloba par concert. Soki tobeti concert, soki tozongi tokala la droit ya quelque chose mpo tokotisi vitesse ya leader moto ekotisi la ma part leader azalaki mpe accompagné ba musicien ba accompagné leader baza na droit quelque chose. Ah, ba brief oyo alekelaki wana TV balobaki baza mpe na droit quelque chose. So mikolo toa baconcert te, tokotisa te, mais chance oyo biso tozwa, concert mpe ezangaka te na sens leader nazo parmi baleader oyo bala succès. Donc chaque week-end tobetaka, ntango tozobeta nde tozofutama. Sikoyo neti bato otangi kombo, rep oye te, concert obeti te, bafuto nini? Neti soki comprendre, bafuto nini? Rep oye te, concert oye te, sikoyo bafuto nini? Donc bato tu bayaka oyo bafutaka fe, bakosi yo, bakosi yo. Bafuta, tofutamaka selon baproduction na affection na leader, na ndenge oyebi osolola na leader. So osolola na leader, likambo osolola na leader etouche leader na kwa na ezodépendre na mayele na mutu yango. Baorchestre tout bavivelaka. Donc oyo orchestre bafuta, lokuta, po orchestre eleki baorchestre tout la minute ya Congo eza la team Wata. Soki mpona biso tofutama par baconcert, bo baorchestre yala basila na succès ya te, bafuta ndeni? Comprendre que eza yango lokuta. Voilà, merci beaucoup Brice. Tozopusana, tozopusana vraiment. Quand nalobaki tosola vraiment ebele, topusana. Héritier vraiment Watanabe, na ntango bofandaki, toyebi ke Héritier mpe otoleka na bapolémique ebele entre na bafrère ne baza na bongi, bafabrigas, bamiel de son. Tomonaki, tomonaki te to bango ya bapolémique. Tomonaki kutu ekomi ya niveau ke ekomi Wata tiela miel patie mbongo. Réalité tokoka kosi oyo oza chroniqueur bien koa chanteur te. Ata yo moko yemba nzembo, yemba nzembo artiste otali kombo ata moko oyebi te, oyebi te mpo banzembo eyebani te. Oboya no olobaka oyebi te mpo ekóma kola moto ala timi oyebi yango nde te. Oh, oh, kasi ko oyebani te, aza artiste musicien, mais na makambo na ye moko bono asali eloko moko te eyebana to na clair. Nzembo nde eyebani te. So eyebani mo eloko eyebani moye moto aboye eza te. Goga tikala otanga komba mutu te na ndenge mabe. Otali baémission tu Goga oyo tosala mpo bavi na biso ya Papi Mboma, otali alobi mabe na kombo nani? Au contraire, bato baartiste wana otanga kombo bango nde banoya koloba mabe na kombo ya Goga, mpo bayebi Goga mille esprit. Calcul yango ezaki héritier kala. Ntango baoloba, ntango aya répliquer, gaz wana ya korépliquer esala bango actualité. Goga comprenaki yango, silence, azalaka na mutu tout bien, sauf que bato bango mpo bazoluka forcément bazala nde mabe mpo bapartage ne succès. Ocomprendre yango, toboyi na biso kokotala makambo na bango. Ozomonaka après ka baémission yango, une semaine, 2 semaines, baosilaka na bango mpo Goga répondre bango. Tomonaka basili nango, baoluka sur rubrique mosusu. Goga alobaki eloko ya vérité, nzembo oyebani te, alobaki réalité. Bowatya mpena 1500 $, Alex oyo ngana tolukaka batiela yango, boyeba nzembo koyemba te. Mutu batiela akoki mpena nde koyemba te na ndenge ya solo, ocomprendre. De l'autre côté, succès sila kala, succès sila kala. Biso ekomi tour na biso, yango tozoprofite nango. Yango moni le 25 décembre deya tozolaka bafan na biso partout dans le monde na stade de Martyr. Tozo ose ntango yo moni oza niveau moko na Goga, yo mpe tya nde libaya, comprendre. Kasi yo tya libaya lokwa yo oleki Goga na succès nde biso to ose le 25 décembre, stade eza ya bacongolais tout mo. Ba le 31 eza bajour, ba le 24 eza bajour, ba le 20 eza bajour. Yo mpe ose. Zela, tokosolola, tokosolola masolo ya stade de Martyr. Otie biso mpe totie. Tokosolola masolo ya stade de Martyr, parce que wana vraiment il faut tosolola mpena du sérieux. Ezolakisa grandeur, mamo, ezolakisa niveau ya artiste mo. Lelo ba le roi de la forêt, soki tobengaka bango bagrand, eza batrace wana. Bapapa chéri JB Mpiana, bagrand prêtre Quadra, eza batrace wana, ocomprendre. Na Congo solo obeta stade te, oza no artiste maintenant oconfirma te, po eza na espace moko te na Congo eleki stade na monene. Eza na espace moko te neti awa biso na Kinshasa. Ezalaka na deuxième eloko, ezalaka Fikine. Soki obeti Fikine, okoti na jeu. Tobeta bafikine, boyebi Fikine na banani ekanga, Fikine na banani ekabola baimage, eza oza moto internet omona tobuka Fikine wana. Sikoyo défi ya suka eza stade de Martyr le 25 décembre. Tout le monde olingaka héritier atanda, boza boya sexe oyo Nzambe atya ye, mais Nzambe apambole quand même. Ake États-Unis, bongamu na yaya mpena normal boye na bokila lokondo eya makambo to aforme, ocomprendre. Donc ye nanga tour nanga ekoka. Collègue nanga Francis abanda mpe kotikala tikala tikala bakota, azala lelo na la team, epesameli ye chance na ye. Ve nanga Dadi Mola abetelanga lisolo na maison mère, atikala voyage te, akomi mpe kovoyage ntango la team Wata esalami. Comprendre, so imagine avant la team Wata esalama, va asali combien d'années carrière mso omonaka plus ke ya banongo nga nasali. Donc to comprendre ke vie yango moni ebele bakokoma bapd, ebele bakokoma balesbienne mpo Nicolas manque ya patience, bazoperdre esprit, ocomprendre. Nga nakoki mpe mikili te, navandi mpe na Kini, na stabilise mpe vie na nga, na paye mpe bakar, nakomi mpe na pale, ezalaka nango. Ocomprendre? Eh, donc l'essentiel ke na comprendre boulot na nga, nasala to naza devant Alex, nazala présentable devant bafanatique, na défendre leader na nga. Ekosala nga kaka koleka motu mosusu ake poto, azonga bilamba nzuluka. Ocomprendre? Eh, tomoni yango, nga na yo bilamba nzuluka, mituka obetela etolo eza te, keche pola ozoluwe oyo, ata nga nakoluwa yango te mpola azongela pale. Donc importe ezaki naza forme, Nzambe aobatela, donc toujours présent. Tour na nga ekokoka, naloba yango awa na émission. Moko nakovoyage, ntango nakozonga, émission liboso na kosala na yo, omonake nyonso ya nango pamba, parce que nga sola te, bakobanga, baswete Nzambe akima akima te. Nati moto toya makila wana te, emwa te, bana mai toyala bango, bakende, baozonga. Okomprendre? So okimi na yo, oboyi makambo mpo koka makambo. So okimi, bato batalaka biso. Yo yaminga mpo na Brice te, oyaminga mpo na Héritier. So peut-être mpo na nga, onga otelemisa micro na yo te, deya na gaz oyo okoma nango, otelemiseli nga micro mpo naza porte parole Héritier. Ocomprendre? Donc oyo aomonake akokima na ye, ye moko nde aomonaka salaire mpo Héritier oyo atala minute eza temps na ye. Mpe baministère na biso wana, kokima wana esalamela bango te. Bakendaka Espagne, Espagne ya poto oyo ebele no, bakenda yango te, bakokaki mpe kokima no, bakima te. Turquie bakima te, France kutu okenda rep journée moko, bakokaki mpe kokima mpo azali baespace. Parce que obonga na la team na okima ndeni. Donc so okimi na la team, yo moko osali erreur, omiloki, omilakeli mabe, omifini. Donc la team, so kutu nde oke, ozongi, ebakiseli yo confiance, efongoleli yo jeu. Donc nga, tour na nga, ah, bato bacomprendre nga. Mposa naloba ebele te mpo na yango, tozelaka réalité koma. Mais so bamoni gedayena na ozonga, mpo bayebi, bamonaka deja oyo mokolo akende, soki aye, tokokoma baproblème na bémission. Okomprendre? Mpo mna na mena makila ya patron nanga Goga, donc à 100 bakokima, bakokima kende baplateau boye. So tokutani ya nozala matata, bakocomprendre ke so moto akie poto, esengaka ya boye. Donc biso osalela yango théâtre te, kouti mikilo ozoyo oleka émission lokola moto asala théâtre te, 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 te. Tour ekoma, bato bakosepela na bango. Emoni mpe ndepi totikala tikala boye. Ocomprendre, Alex Ngandu? Lobi ntango esimba, ekoenseigner mpe baoyo baza lelo. Toza nanu bajeune na kati ya makambo yango, mais lobi mpe tokokoma baene na kati ya makambo yango. Donc bato mpe bakoya, babiso tozala bato toandopesa yango baforce. Ata ah, Brice batikala ye bana ebele, ah, komi kovoyage, se yanga mpe nalendisa nanga esprit, lobi nanga mpe ekoka na voyage nango. Donc voilà, ve na biso mosaka abeta combien d'années ava voyager? Ve Blanchard abeta combien d'années? Mais mokolo va voyageaka, akenda mbama wapi? Mokolo va voyage, akenda mbala moko États-Unis. Omona nde Nzambe akana oyo na ngai na yo tondima te ke encore ke États-Unis. Donc topesaka temps na temps, topesaka temps na temps, topesaka temps na temps. Bapede nde na balesbienne bawelela biso, biso bana Goga, bana esprit oyo toboya bamakambo wana. Tozela temps ya Nzambe ekokisama nango. Mais oyo toyebi, Nzambe azalaka ya bato tu, Nzambe azalaka juste. Ata oyo elongaki bonganga, yebaka ya Nzambe mokolo ekokaka, ekokokisama kaka. Mpe oyo ntango ekokisama, edominayaki bonganga. Ocomprendre? Ye important yango wana. Merci beaucoup, Brice. Tokomi na suka. Bato batali oyo bakoki koretenir nini? Badédicace na numéro ya contact po tokabwana nao. Ouais, merci. Non, na bato batali ngai, Brice Molobeli na bino oyo. Bien ke eza mbala liboso te, mais chaque fois tosala émission, tokana babona sika oyo badécouvrir biso ya mosusu, babone mosusu babakamaki après nga, bamoni nga mpe lelo. E Brice Molobeli oyo, soda ya Goga. Ngai naye naka mpona kodéfendre Goga. Bao bamonaka totenga me mwa moke, bolimbisi, mais ngai nayebi ke nao se reprocher de rien, mpo nayaki mpona défendre patron na nga, mpo tovandaka mpe na bapale. Ovandi, otali mutu mo baoleka dekono te te. Biso mpe toya basi te, toya mibale yango, fo toyaka toreglaka bato mosusu. Mais nanga na barespect na bapatron bato tout, sauf ke bapatron misusu bazala na barespect ya bapatron na biso te. Tofingana na musique, tokotaka bavie privée te. Donc omoni ke nafingi mama leader moko te, nafingi papa leader moko te, natomboli kaka nde musique na biso. Brice Molobeli na bino oyo, mwa baconseil, mwa basoutien na bino esalaka bien. Donc soda Goga, toujours pédagoga. Donc santa tuku tombele, tokokabwanaka mokolo Nzambe akopermettre, mpo ya Nzambe ezalaka ya kimia. Donc tokabwanaka te mpo bakosi nga na desako mbaloso, nakie kuna yango moloba biloba loba. Bakosi nga na 30 dollar, nakie kuna yango moloba biloba loba. Bakosi nga na 40 dollar, nake loba biloba loba. Nakosala eloko wana te, nakoperdre esprit te mpo la 40 dollar, 50 dollar oyo na minute oyo mpe de esili nango, okomi koregretter. Me mwa ozonga eza su te. Donc ya bino yeyo, bambote na nga na baspiritas tout baotala nga partout dans le monde. Namoni bongo Yan Tela, namoni bongo Rosalie na Rossi, Brenda Kayembele, Magma Jean Fait Swed, napesi yo bambote. Napesi mbote na ve na nga Ridi Lumbele Tsunami, napesi bambote na Na ya Jo Modango Kika SP, l'ami du boss, le président des Ika Bouchkor na kati ya Angola, président les amis de Wata, napesi ye bambote. Vie nanga Xavier Lopez Diza Mboka, Mandela Weston impresario, Alvege la Pulga, balobi quartier général toujours soudé, ba Jean Jacques Bazola tout bazalaka à la pointe mpona kosoutenir orchestre na bango. Donc napesi bambote na bato oyo tout balingaka la team Wata. Namoni mpe chef na biso, chef Mishka Ngandu, adjoint na ye Cédric Mbungu, Jacques Love Mama ni Mama, petite sœur ya Motolise, Pedro, Shakira Kilama, Julia Chituka, Jires Foudre, ve nanga Babi Bass, pas d'Achewol. Donc bato to la team Wata toujours soudé. Donc toza nanga mpona servir bango. Ve nanga Don Scanner, Aline Ngoma, boss namoni yo. Donc bato tout basoutenaka biso, le boss Eric Kamba depuis Paris, napesi yo bambote. Donc toza na biso Brice Molobeli oyo, tozala wana toujours. Soki esengi toyo asala mosala, tokoya wana, tokolemba te. Toyebi ke un jour efuta biso, mpo toyada na batrace ya victoire, etikali kaka baaccomplissement ya Nzambe. Naboya na nga kokóma pede oyo mpo la presa musique. Donc naozelaka tour na nga nde yo mpo ozelaka tour no yo. Oyebi badifficulté tokutana nango na makambo, mais so totali des années, des années, Nzambe azotindika biso quand même malembe malembe. Donc dernièrement tosalaki émission, badolce ezalaki te. Lelo badolce ekoti, baprade ekoti, ezolakisaka évolution. Mokolo mosusu mpe oya toparke, mpo biso tokoya asala bamusike ya lokuta te. Nanga na car ke toyokani na Alex, topose car moko wana mpo lobi bato bamoni na bango makolo ya mosusu nde tosala boye. Motu mosusu alanda nga mpo aede nga, mais nakomi kokosa nde bato mosusu bakosa ye biso réalité. Émission toye keche pola okangi express. Donc voilà quoi. Donc tozala biso mpo na bango, mpo na la team Wata, tokodefendre orchestre ya biso ntina suka. Eloko ya suka kaka koloba, soki opermettre nga, rendez-vous monene oyo ezopesa bato ebele keto, le 25 décembre na stade de Martyr. Mais États-Unis tokende yango na ndenge ya surprise. Alex, soki bana mai ya bamati na oluka yo, tovandisa, tosolola arrivé na bango na ndenge séjour ekoleka kuna. Donc on a préféré nanu togarde silence mpo makambo eza en cours. Kala mingi te, deke kaka baomata so Nzambe abate biso, tokozala en vie, tokozala na yo, yo moko omona ndenge makambo elekela kuna. Donc biso tozala awa, tokomanta ngo awa, omonaka après wana bato bakokokala bango su te koleka koloba. Ok, voilà, merci beaucoup Brice Molobeli. Ezaki bongo Brice Molobeli solo la team. Il est vraiment senga to solo na parce que la team c'est vraiment tembele bando le kate. Merci. Na batu tout bazwaki vraiment terre Rolanda biso. Merci à les Viking Vision Ozaki derrière la caméra. Merci à maman fi maman Masolo ya Papa Das Milan Patrick Trifazé courant ya Chine. Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir, merveille Mapangala, Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, Napeso Bambo Tebele, Nancy Dumba, la reine de plus 33, mon vieux Papi Mwakana, la carte qui gagne, Lionel Kasso, mon apoto de partout, Namoni Bongo, l'ingénieur Pitun Tony, Napeso Bambo Tebele, Namoni Lisusu Nani, mon vieux Guylain Lusinzu, papa na Guylain na kati ya Cape Town, Hollande Biso. Vous êtes tellement nombreux, Nathalie Ramazani, Nathalie Ramazani, moi Nzambe, maman na Maëla Onya Motema, président William Ikona Ndiraki ya Colorado Denver. Merci na confiance na bino, bo partager ba vidéo, bo bosana te ko s'abonner sous massivement na Concept Tech TV, chaîne na bino bolingaka mingi. On se retrouve à la prochaine, bye.